Café d'artiste, café d'artiste mruzu. Namona be miso bele ya ban koko din koko café d'artiste. Mama, allez, il faut y avoir un café d'artiste. Nana sodon dans le micro. J'ai eu mon moran sambe. Papa na Juliana, papa na Nerse. Nerse a des bailleurs, café d'artiste. Oh, la mouya pato va reconnaître que c'est l'on va bien faire na bango. Yele lotonzimi café des artistes. Si kanzamba swalo kumu pe ya tambu sabino seno bolamu nabino tobeteli bino maboko e zamba sala nabino isope tunzi bino toyami bino na motema mbobo twe café d'artiste bambote pe bambote mingi. Ngale garabe na pesi kaka se bambote poto muzika poto mobimba oh boyambango merci.